Nga ata bosangani 42 force bilamba na placard na ya bino tokokokana te, mpo eza vantard te. Bandeko na nga, boyebi toa na mboka poto, nayebi bino mpe bato bolanda nga. Ah, boza mpe na bilamba ebele, mais ya bato nga nasala na bango rando, naleki bango na bilamba, na basaki, na bachaussure, na bafantaisine, na bamafuta, na babote, na monoko, na mobali, na mbongo, na bana, naleki bango. Siko boyebisanga yango, natika rando. Omona mama Paradis na bino asalaka ne rando te, po bino mobali nanga. Mais yo osalaka rando na bandoki boye, ndenge nini osala na barando? Bato bomona sikoyo mwasa naturel, eh? Boyebisa bango basala video na ntongo boye sans rouge à lèvre. Nga kosusi nanga, napikola babiloko. Nzambe nanga, mapopopopo oyo Nzambe so na kati wana elongola nga basili nanga. Yesu, nakendaki koluka ngambo mpo na nini? Nzambe o, nazo regretter yango. Ngambo nini nakendeki koluka? Nake kotya bapompon pompon, Mapeka lisifer na misu na ngai, émeraude Gucci. Nazoluka ndenge kolongola yango. Lumière dm leader kingasa na suka. Oyo moninga na baronne, ah, basalaka baje te. Ah, mama Paradis, nde boza boata na bachaînette ya baor te. Nga azalaka na chaînette na nga or. Yango papa Paradis asalanga cadeau ya croix. Bino boza na chaînette ya or te? Bozalaka na chaînette ya or te na ntongo? Bino bana basi, bonamoni na ntongo sans chaînette ya or na kingo, bozalaka nango te? Ah, bazanga na bamontre. Nga basi, mobali asala nga cadeau ya montre moko anniversaire ya or na bracelet. Bino basalaka bino yango te? Mais tokokani te, nga na bino. Nayeba te pourquoi nalandaka bino. Botana ebele ya chemise oyo ya pembe etelemi awa. Awa nabimi soki 10, soki 11. Na biso naa nango 152. Nabosani ku de wana napesa ye mwana 152 chemise ya pembe. Bandeko, boyebisa bango, bato tu basangani, balakisanga baplacard na bango bilamba, babanda compter nga bana combien de chemise na placard, bana combien de pantalon na placard, bana combien de chaussures, bana combien accessoires, bana combien de montre. Nga na na ba or, eh. Ta or ya tanga, mon papa asalanga cadeau, mpo so alamuki alianga, soki alinga alianga bizu awa, fa monaka chaînette ozoprésente mama, mama Maria, mama ya Yesu. Sambela mpona biso bato masumuki. Na suki oyo napandi yango, esalanga neti mama Tiala mwana mamu. So tellement na vrai boule na logique, mpo nga nde na danger. Omona te, bino tu wana bosangani contre nga, mpo nga na danger. Nga naluka jamais au secours ya motu, jamais ke nabebani na oyo nake nalobisi wana mpo tosangana na force moko mpo totake ye te. Nga bapesa nga makambo te, nakomaka na kaye na biki te. Nga bapesa nga te ke efinga motu wana, bokomi na kaye te, ke eloba na motu wana, bokomi na kaye te. Nga kaye, biki, ordinateur, nyonso eza nga nde cerveau. Abisi bino, nayebisaka bino, bofinga nga naza illettré, Chantal Bola illettré, nde bino bolobaka. Mais nga soki natalaka bino, boya babourike, mpo bino soi-disant boza na badiplôme. Donc boza badiplôme internet, mpo motu aza diplômé na ndimi te kolekaka na motu atanga classe, avanda na banc de l'école. Mpo nga na telema na nga, nga na telema vraiment moto, mpo nga naza na bayaya moko, nayebisa, naza na bayaya baavocat, ya balicencie. Totaka na groupe na nga WhatsApp, toza na tous les sortes ya ba, toza na baavocat, toza na bajuge, toza na bapolicier, toza na bamutu. Moni motu atanga classe, bapapier na bino bolakisaka biso, bapapier ya mapa wana. Yo moni papier ya mapa nono lawa kolakisaka bato. A nga soki nasalaka mosala oyo ozweli yango diplôme oyo ya papier ya mapa wana, oyebi ti nasalaka mosala wana. Nga asalaka pa mondele, nasalaka na maison de retraite kuna. Kuna ezalaka makambo kokoma, kuna kuna ezalaka makambo fopesa biloko, fotanga nkombo ya motu, fotanga motu okoma neti monsieur Jean, monsieur Jean, chambre intel, aliaka eloko boye, aliaka mixe, amelaka jus d'orange. Bo bamosusu bamelaka bamai te, bamosusu bamelaka bamai ya balo gazeuse. Donc so oyebi makambo wana te, bazwa na mosala te. Oyebi mosala lo okende entretien, oyebi, ça s'appelle entretien, entretien mosala. Donc okutana yo na patron, bosola, patron atidie yo ata niveau étude na yo ya classe na yo, ata osala formation te, patron ata CV na yo atali, apose yo des questions, apesi yo papier abi remplir, ya koremplir aussi, so signe, bazwi yo na mosala wana. Kuna bazwaka babourike te. Siko bino te mo boza no babourike mote, bobanda ndofinganga Chantal illettré, Chantal illettré, Chantal illettré, Chantal illettré. Bomonaka te change eloko te na vie nanga. Illettré abala, illettré bilamba ebele, illettré asalaka, azwaka 2000 euros, 2000. Soki nabeti ba supplémentaire, nake na ba 2000 et quelque. Illettré, illettré aleki bino na beauté. Ndeni makambo oyo illettré azosala, bino bokosala yango te. Ndeni illettré babala ye aza na ndako ya libala. Mwasi ya illettré atanga te. Nde bino bolobaka mais babala ye aza na ndako ya libala. Bongo bino bato botanga yaya bovandela licencie banda na bague plus ti na bague 47 8. Babala bino te boyaka bandumba. Bazolala bino mobali oyo aye alali oyo atiki yo. Osala na mibali 6 mois te oyo aye alali oyo atiki yo. Neti mosusu na Chimène aubergine na nga. Urbain aleka mabe, Vermeil aleka, eh, maître eh, Loma aleki, oyo oh, kuna mosusu aleki, ye tala bato bazoleke kaka, ye baleka, ba Blaise Elema, ba vie nanga ba Blaise Elema, bazoleka leka. Donc le bondo okende classe na classe bande bino fo panzaka ba nzoto na bino bongo eh, nzoto mukusa. Bande bino na classe professeur na classe atangisa bino bongo. Kende ngo boza boa ba intellectuel bokendaka kopanzaka makolo zala na mobali 6 mois donc ndenge boza baintellectuel batata na bino fo bafungolaka bino banzela bayebisaka bino bongo na classe tata na yo adevierge yo na classe bayebisa bino bongo eza libabe bongo mwana tata na ye afungola ye nzoto ngai nakende koswana na moto bongo ye aza deya na botutu nano ya donc aza na botutu botutu nano ewuti na, na lien familial wana elongwaka te bato babimaka bongo mona noko noko adeviergeaki ye o tata adeviergeaki ye o leki adeviergeaki ye etikali bango babenga yango traumatise atikali traumatise ya vie mpo traumatise mpo eza makila donc c'est normal okobeba olekani mbala moko makambo ndolobo ozoyeba susu te parce que mai oyo ekota na nzoto eza mai ya bato ya libanda te eza mai familial babenga yango eza lien ya famille siko ngai nakenda koswana na bato ya bongo bongo illettré tata na devierge ete ndeni illettré me biso nde baillettré fo tosalaka makambo tata lala yo tata devierge abota no mwana biso baillettré en plus bino bato bozwa diplôme bofanda na ndako boliaka mbongo ya leta ngai liaka mbongo ya leta te mosu boso se trompe ngai na déclaraka impôt ngai naza salarié biso na france babenga yango salarié donc nakolia jamais mbongo ya leta nazosala te so bakangi ngai kozala chaud ngai naliaka ba rsa wana te soki nde naosala su te nakolia mbongo ya munde nalia te po ngai naliaka te ngai na salarié po meme ye moko na caf soki na, na salaire ya 2000 euros mais oza liboma na motu caf afutaka bino soki ba 1000 et quelque soki ba 1200 ça dépend bana bino bato bovanda na bande de l'école linda de souza bijou mobondo lumière dm kingasa na suka ya fifi blessing blessing toya ntongo tobwaka bino nyonso mpe mingi te leader abu pia sukisa ye sukisa ngai naye mpe nasukisa bango ngai naza te natie meshe lokola mobikisi ah, ah. chemise lokola bakangi nga makofi hmm, nalata te bachemise bandolo tongo bamaya bamare malu mwa bachemise yana ya bato ya kala ya paris bandolo lata bachemise ya bongo mwa bachemise ya bonso namona na magasin nasomba te nasomba te e eh, chemise ezingama zingama zinga lokola kanga maputa tobunda e eh, nalata te ngai nalata babilo ya classe chemise ya classe mwa moto ata hmm, bien habille bien nga bongo nga batemisa nga na nzela mpa mindele bakanga bafoto ta bien habille nga na star nga na naturel ya star nabotama star ça c'est Chantal Bola bino bato botanga nazobelaka bato botanga ata boza bato boza na balicencie babagi plus boya kosala nini internet yaya yo otanga mobali te bagi te via malonga te ndako ekomela monene bana bakenda bayaya bakima yo otanga classe badiplome donc yo ofandisi badiplome wana na ndako bamapa wana bapapier bamapa na ya banguba na ya bamikate wana osalelaka yango te oliaka mbongo ya leta otika batrafiki ko bafia baillettre bafia bazanga ntina oyo neti mosusu na chimene ta baneti minene asalaka te nde do banda chimene ya poto ata na fiche de paie te wow wow omwa balobi wow bino soki bokefinga moto aleki bino na mayele bongo Coucou, bonjour. Soki bobandi olamuka, bolamuka sikoyo te bozala so 4 heures du temps. Otikanga na solola. Apres na ndosala biso ba petit déjeuner ba heure ba kwaker heure boni boye ko. Ah. Eh? Bino bato botanga classe. En tout cas, longa na sepelaka na mobali na nga papa paradis. Na ba fille tout tosala bino rando. Nalongola mutu te. Nalongolaka deux personnes. Chocopiki na poupée Barbine. Bango nde nalongolaka bango. Ba fille tout nasala na bino rando oyo bino oyo tout ebiki nasala ne rando ese mibali na bino bokokompare na mobali na nga trésor trésor na nga makolo lokola fali pupa maleki fali fali makolo ya fali eleki mike makasi me ya trésor eza so mwa minene mobali na nga Ta mandefu lokola Buda. Tala libandi wana na bondo mona ata bras te bras bras. Hein? Benga ngo bras. Loboko. Eh bras. Bras. Otumbola nga poani bino. Oyebi vela nga a brigade aloba eh. Abenga ngo nini? Hercule la force eh, le, nayebaka kombo kombo ezala nini? Hercule la force nini ye moko eh, brigade aloba. Yaya, aka mabe ezalaka awa. Kosombela nga sapato ya Y toi te ya yote po olakisa nga te nga kota boutique na kota Lafayette. Nga ndima biloko ya internet wana te. Nga te eloko ya internet eza griffe ya solo mais ndima na yango te. Nga alingi na kota na magasin na vu facture. Yaya, olemba na yo te. Omwa te moto ofingaka danger aleki yo. Tosola nano, omwa te moto ofingaka. A danger aleki yo. Abi naleka ko mpe na beauté. Aboya balinga otema na beauté te naleki yo. Banda na likolo na nga. Moi banda na likolo na nga. Naza choco partout. Moi banda na likolo na nga. Bantala, tala. Tala likolo nde eza choco ta. Ba tatouage ka ya classe eh. Neti ya yubino te. Nga na tatoué nzoto mobimba. Toutes les corps. Nga na tatoué partout. Ya sexy. Moni croix oh. Ça c'est Chantal Bola, ça c'est Maman Paradis. Bino nyonso bokota na ekuluzu. Ekuluzu. Mema nkolo, mema nkolo kolemba te yango oyo. Mema Yesu, mema Yesu kolemba te oyeyo. Ma Paradis. Yeyo, mwasi ya classe. Ta loboko ya mwasi ya bato choco frappa. Chocolat na ye tina elongi, tina maboko partout. Vous comprenez? Ça c'est la reine. Oyo vie na nga ardoise niawa nzambe. Oyo biloko ardoise niawa nzambe. Vous comprenez? Omona mwasi ti. Omona feeling ya mwasi ti, hein? Soutien pe ya kitoko ya malonga. Donc t-shirt ekoma nango bras cassé. Tonyati yango boye. T-shirt. Tama eza ya cher. Oyoka te ke so ozongisi yango efungwama ebendana te. T-shirt. Tokomisi yango pe boye. Moto osonga bino na ntongo. Ta mwasi ndenge awa dégager beauté. Ça c'est la reine. Nga naleki balia, naleki banana ketchup, naleki basa ba ferigola, naleki basa ba jibe mpiana, naleki basa ba wera ba mapata, nga naleki bango mpona mokonzi okolo mapata. Nga naleki bango mpona pesa bango neti mapata nde aza ma pasteur. Nga napesaki ba verset ya Bible, mama, yo teyaka biso mpo mokili oyo ekenda mabe. Oh Chantal Bola, même frère Patrice nde aza nga napesaki auction. Sikoyo bino to bosangani 10, 20, 30. Po bobundisanga moto bakoka te boyaka na butu wana betaka betaka bino bino bozalaka bandoki ya solo bobomaka bato ya solo mado muluba masa na nga frida bacharme me bino boa bandoki bino bokokokanaka na nga te nga public elingaka nga su na rando te yo bomona bema paradis avanda aboya balinga nga natelema na rando yo ye opesaka nga mawa tu me fais pitié parce que oza malheureux tu es trop malheureuse makidi yana tata na atobola yo etikalaka ekotikalaka kolongo jamais na vie ekota na cerveau nga soki nake swana na moto abongo oza na kintsudi ya famille yo oza na kintsudi nga nalali tata yango aboti nga papa oyo alala mama na nga aboti nga napanzi makolo tata amati nga oh so nga kuyo nabimaka te na pafa nakota na sidi nalimwa abi nabotela yango su mwana Quel insecte tosolana na bino te bino olinga rando te rando te nga rando eza te nga rando na ba faux profil bosala rando na ba faux profil ka ndongo oswanaka na gingasani oswanaka na ba émeraude gucci oswanaka na ba lumière dem oswanaka na ba mère de fille oswanaka na ba bijou mobondo oswanaka na ba linda de souza oswanaka na ba abupi ya mibale ya liboso mpe ya mibale ndongo oswanaka na bango okozala bongo na bango nga nayaka na beti délicace conseil na ke na leki en plus eswaka ye soki ofinga moto moto arépondre yo te salaka mpasi moto azoteya yo carmel arépondre yo te po toza na niveau mona te oza illettré moko nao namona te kokumisaka te ko nga naza diplômé nga nayebi otanga nayebi okoma oyebi eloko te oza na mayele ya butu en plus komonaka elongi no boye na elobeli na yo tokompranaka oza ndoki po olobaka na haine nga neti nga naloba naloba na haine te nga naloba na nga mais yo kotala yo ndenge osala video koloba ndoki en personne yo. 27, 27e mwasi ya Lucifer. Yo yo mwasi kitoko, yo oza belle, yo danger yayo, babala yo te, babotisi yo bana. Donc nzela liboso ezalaki papa, baoyo nyonso balandani na babotisi yo, ata motu moko apesi yo bague fiancé eza te. Ngai nayebi vrai chéri, vrai jo alongolaka vrai chéri na couloir. Neti nga papa Paradis amonanga petit oyo, fona alongole na couloir mpo aza vrai chéri, fona alongole na gare eshenga. Yo mona mobali na nga gara nga chéri mpo alongola nga na couloir mpo na vrai chéri. Yo sikoyo vrai chéri balongola no na couloir te. Donc yo moko omikumisaka kitoko na yo, nga mwasi kitoko, nga mwasi kitoko te. Ozalaka kitoko te yaya, oza vraiment plus moche ya bafitu arando. Yo mwasi ya kitoko fo azalaka na libala. Kitoko ya mwasi yango oyo, eh. Kitoko ya mwasi yango oyo. Mwasi akozala te na elongo lokola nie, mais le bakotya eloko oyo kitoko na ye nyonso yango. Lokumu ya mwasi saka makwela e makwela, lokumu ya mwasi kaka se libala e o libala e, lokumu ya mwasi kaka se makwela e o makwe. Babi bota mwasi bayeba yango na ntongo na mobali na ye. Ngoti ma parde bimi be yoko nde na odégage beauté na mito. Ata Jennifer Lopez, ata ku Beyoncé asukoli elongi te na ntongo, ayebe aokima aokima oyo kama femme noire ou femme africaine. Oye toi ma mère, ngai oyo nde femme africaine na bota mama Maria, mama na Yesu. Eh, lokuma mwasi yango oh, nga nazokamwa. Nga ata bosangani 100 000 personnes mo te, bosangelaka nga mpo nga nde eloko ya makasi RDS, eloko ya makasi Chantal Bola nde nga, mama Paradis nde nga. Nga fo bosanganaka mpo bomona force ya motu nga te. Soki bosangana ata 100 000 personnes, bokokoka kaka na force na nga te. Bolala kao combien de fois nde bozala bino nyonso nasano bakauti bon. Public eyebi, emonaka biso. Public epekisanga rando, public eyebi mama aboya bo alinga wana. Chantal kovandela ye boye te, ofinga ye ndenge ofingaka bato, mpo nga moto aleki nga na monoko aza te, otikala mpe kozala te na kofinga mpe aza mpe te. Mwana bafi nyonso bosala barando, tosala no rando, namona nanga moto ya monoko te. Bwaka bempoli, moto ya monoko aza te, aza te. Keren na ye matemi boya répondre oyo aboya balinga olimwa. Nga nalimusaka bato, so nalimusi tokomi liboma. Okomi baso makambo osala te, okomi liboma. Moti napesa maboma, napesa liboma. Ta leader ya bafaux profil na ngai, bango nyonso nde baza bapesa yo liboma. Obloka, bloka, bloka bango mpo oyo obaki oza elombe te. Yo obloke ndeni? Yo oza elombe, mesana mafinga mpo bango bafinga omwamba solo. Bino bofinga yanga mamba lokuta. Neti nga mwana nga liboso Ornela, bozwaki foto na ye, bomotaleki bana bino nyonso, bino bana bino nyonso bakizengi. Ornela basala ebe, basala ebe, basala ebe. Ah bon, nayoki yango rapport na bino, nayebi te so basala ye bongo, nayebi te. En plus bana na mwana nga Ornela, mwana nga liboso ti tokiti nango ya suka, baleki bana bino nyonso. Bafi tosala na bino rando, nga bana nga baleki bana bino na kitoko, na kitoko, na kolata, na beauté, na mayele, na classe, baleki bino. Oui, nga avanda na studio, soki chambre salon, so mpe studio, soki mpe chambre, so mpe ndenge nini. Oui, mais navandaka na mwana nga Ornela te. Mwana nga avandaka na ndako na nga na deux chambre salon, nakabela ye ndako wana. Nga nde lokumu na nga nde na ndako oyo papa Paradis. Ata studio, fungola matoi ben, yoka yaya mo lokumu na nga. Ata na chambre tozanga salon, lokumu na nga nde yango oyo. Nalalaka na ye, nalamukaka na ye, baparent na nga bayebi ye, famille na nga eyebi ye. Alatisanga bague na vie, anora nga. Lokumu ya mwasi yango wana nde bota mwasi ya ya bota mwasi nde namoni na ntongo mobali no alali eteke, yo olali à part, mobali mosusu à part, okoma oluke na batelefone alo te. Yango alali wana lelo férié, asalaka te, alali. Nga mpe mwasi férié nasali te. Bongo journal na biso ya lelo, tolukaka mwana mwasi. Journal lelo, tondolukaka mwana mwasi. Journal lelo, tokobeta baposition nyonso, toluka bana, bana mwasi, ezala bajumelle, tozwaka besoin bana basi. Bafaux profil baa na mposa leki nde bazala baa na besoin leki. Babi Trevis akoli, tozwela bango leki. Yaya, yo tanga classe, ozotraîne ka na internet. Mama, ozanga bureau, oza ta na bureau te, soki obeta internet. Eyaya, yo tanga classe. Yaya e ba licencié. Ba licencié botanga ba classe yaya. Ata bagi balatisa bino te. Mpo nayebi mwasi atanga classe, mwasi aza kitoko, mwasi aza bien, mwasi vraiment ke mibali batiaka ye ka ba remexaka ye. Yaya oza na ndako ya libala yaya, otelenga na bongo te. Abesi vrai chéri yaya. Ofinga nga na mesa wana ya ndako, mesa wana oyo asala manger otya na ndako na mesa wana. Oboni bandako ya kala boye ko? Bandako moko ya ntango ba Leopoldville. Eh, wa salite eh. Ndako wana ofingelaka bato. Eloko salle de sport wana, koto batia rouge, koto batia ndako wana salle de sport wana. Tala no canapé, tala no canapé na, canapé no za 250 euros. Canapé otya na ndako. Goûter, wa goûter. Wa elengi te. Nga apesa ko liboma, moi tolobi na pesa ko liboma osali video. Ozwaka ngo eh. Wana oki obakisi ba tala nga nazolinga nalongola basili oyo yaya nga nga na bino te tembe te nga biloko eza eza lokola mapapu ya satana oyo nakendeki kotya mokolo anniversaire omoni nake tie so basili lisusu eh okelata chemise ya pembe ya mabe okosala batissage lokola bandoki yaya mm, nga azalaki bongo te tanga nde nazalaki relax akela nga feti te nakende nanga chateau rouge na papa pa adesoma manette relax nga relax mwa chemise mwa poudre chweke omoni siko moto yango olakisaki foto lobo omoni na kinaturel na ye ya sans poudre omoni ndenge aza omoni moto yango adégage okangi na mosusu foto na moi moi azo te ye sikoyo naturel o chantal bola mama paradis nayebana monde entier nayebana mokili mobima na star Naleki bino. Yango bino sans kombo na nga botalamaka te. Nga na kofanda te na otanga kombo na po moto atolo aza te ayebi yo te, bato bayebi yo te. Nga navandi kaka bandi kotanga kombo afimo yo Olga, Olga te. Balinga bayeba kombo ma parler akitanga kombo Olga aza nani? Mbeba mwindo na lela yango mabe ta nde eza. Babenga yango pipe. Ta. Tala épaisseur oyo mindele babetelaka batonga po azala tala mbeba boye. Mwasi kitoko nde yo sima evanda na lokola mulangi ta yaya na taille okotelema te yaya yo oza na taille ya ba mètre ya ba suku mètre bisuku mètre basingo bazwela yango mesure oza monene tellement donc oza bien te oshosaka kolimaka combien mpo ozala lokolo monene sapatu na lokolo olata ya bana basi ya combien yo kolata 42 eh? Goûte na mwasi so alata 40 42 goûte mama tala illettré na ntango alamuki ta illettré relax bana balamuki baoza ya mama kasala quaker illettré na bana na ndako yaya bongo yo intellectuel yaya bana baza te bana bakenda tala nga illettré bana bana ndako eh mama ye mokili ekoma monde na mpe ndenge natuna question Bibiche potongo nazoka kaka bibiche potongo bibiche bibiche message so ya mpona nazaka mbanda no te o nalinga mobali na nga roi na ngai papa paradis si boboyanaka mwa te bino nyonso bokomaka so boswani na chantal bibiche mwasi ya pembe yaya mwasi ya pembe avandaka na libala te bazwi mwasi ya mwindu ya choco frappa Yaya, mwasi ya pembe babalaka ye te, bazwelaka ye sali te. Mwasi ya pembe balatisaka ye bagi te na loboko. Soki Bibiche azwi bana na ye, abandi na Bianca, aye na Winner, aye na Trésor, bazwi Trevis. Bandeko na boyeba te ko mwana Chantal Libe mwana ya Bibiche bokoyeba te. Bana na nde bazwa tata na bango makila eh, surtout oyo ya liboso akokana vraimen na tata na ye. Elobi nango na nzembo ya, ya, ya nani ya papa na biso abanda koyemba nani Luambo, surtout oyo ya misato akokana vraimen na Trésor ya bicho, surtout oyo ya quatrième. Mama Bibiche amerita libala te o mwasi ya pembe baboya ye. Sikoyo ole bozalaka bozwi bafoto ya bibishi botyala bapage na bino bibishi moto esopaka bino nga azalaka na mbanda te esopaka bino na ye moko bibishi bibishi trésor azalaka na ntango ozongela yo te ta mpe eza te oyo yaya mundele yango obalaka azalaki ya, ya carton bien mundele obalaka ya nguba mpo loso wa mwa ofingi na nga mobali na nga na internet eza mpo na yo bibishi ozo bato nyonso nga nayebana na bango komisa bango barelation na bibishi nga naluka ata relation na moko te na na ntango wana te kaka moto apwataka yo aboya balinga bibishi moto apwataka yo ke yo olelaka mobali epa na bango kaka ye te oyo bozongani lelo ma ye biso kutu ko biso chance ya boya balinga sa funda bino excuse. Tayebisaka bino, nazalaka pembe na Chantal, nazongelaka Chantal mpo nazwa makambo na ye, mpo motu so boswani, so motu so boswani, oyebi te, akosaka bino. Chichi aboya balinga wana, aya pembeni na nga. Nga na koko Chimene totikala kobetele secret te, mpo bango bakotela nga deya nganga. Bobosana mama nganga oyo, bobosana naleki bango tuna mayele. Natikala kobetele secret te. Boyebi lisolo abetela bino ke vie dikando mwana no ayaka kolela, babotoli ye mwana, azolela, aolela, naosoulage ye. Ayebi nayebi te, kolela te, eyaka. Tala ngai e, babotola nga bana, tala nasala boye, nasala boye mpona récupérer bana nga. Nga mona opesa conseil, napesa mwana mwasi wana traverse nga, napesa conseil, nayebi te. Tala ngai, babotola nga mwana, nasala boye, nasala boye, na récupéra bana na nga. Yo sala boye, nabete oyo nde ezalaka, nabete lisolo, tooseka aventure. Lelo ya ye koloba ngo na rando, otala ye boye te, akosa bino. Nga mona betela ye lisolo wana, tozali na baya Maria na groupe, tooseka mpo na soulage, mpo kolela eleki. Alelaka ere nyonso ti bomoni wana, lela ye malela, aleki na moto akufeli mama na mai ya miso. Na aide ye kua mpo na oboya suicide maka ye mo moto atekaki bana na ye mpa Lucifer, mpo parcours ne eza deya mabe. Sikoyo yo moto otanga classe, yo moto oza mama responsable, bana bakenda. Ngai naza mama irresponsable nde naza na bana na ndako. Bandeko, nabeteli so na bomoni nga, bafunde nga kaka bafia barando mpo na Sergine. Me nga babotola nga Sergine, ta nasala boye, nasala boye. Kutu mwana nga mwana mwasi Ornela amonaka vie dikando azosokola, elukelanga makambo mpo baéducateur. Oyebi kaka so oza na bana basi na ndako, oza na vie na moko, ayaka vie na moto ndo osala ne bacoopération kala, ando osukola na ndako boye na douche. Soki porte ezalaki mwa, donc mpo akangaki porte te, donc ezalaki mpo kofungwama te, pusanaki oyika bana poto aleki, amonani ko motu tamonika porte ya douche mai ezosukola. Mwana akenda kofundanga mpa baéducateur, ekomelanga chaud oyo navandaka na babandi na ndako. Nayebisa éducateur na bino: "Non, monsieur le juge, aza frère na nga, abandaki kosokola, atachaki crochet te, mais mutaka wana emonana te." Me mwana ake kofunda pa mundele, eza déjà grave. Ebi pa mundele ndeni ovanda na ndako na bana, moto aye kosunga bi te, c'est mon frère. Ale bamotaki nga mamba Sergine yango, naobetela zoba wana boya balinga. Naoyebisa ye, tala, azaka na makambo ebele, nalingaka te koyebisa bino mpo namonaka aza pamba te, atina te, ayeloo te. Bomona te, banda bandi osala bavideo, ya afingi nga lelo, elobi afingi nga, lobi afinga. Me nga naza bato bayebi nga, bayebi ke makambo azoloba eza ya lokuta. Bato mpe batimba, bayebi ke te, eza nango lokuta, eza rando. Mpo na rando nde eza, tobimisa masolo nyonso ya solo te, mosusu eza yango ya lokuta. Bamiyebi na mo, bozo comprendre. Aya sikoyo obeta lisolo, omoni ye babotolaki ye boye, balinga basala boye, vie dikando te yaya. Ape tozalaka, soki olobi bongo libongo sisi esalaka soni, mpo mo conscience noyebi ke mamu nalobi eza ya lokuta, okofuta yango. E loko ozikisaka mwana na pondu, oyeba te ezalaka lisumu ya Nzambe, lisumu ndenge ofundaka bana bato ya mami ngeni, babotola mami ngeni bana. Yo oyebaki te ke retour na rando, moto nyonso afuti makambo ne na rando nyonso tosalaka na se, ça paye ici bas. Yango babotola mwana aziki na pondu. Lisolo ya nzungu ya pondu wana, nayebi yango bien. Ese monga na natala obetango, etali nga te, ça me regarde pas, ça me concerne pas. Eh, eh. Pose eloko te, oza mokinza, oza sali te. Abine na osisa osala video bo okota lisusu, oza na talako, oza mokala. Chantal Bola, natikala kozala camarade na yo te, natikala kotambola na yo te, nayebi yo mpe te, toyebani kaka na internet. Nga kuna ozwa mwa occasion na obetela mwa lisolo mpona osoulage yo. Koleleleki to babotola yo bana dégâts, na osoulage. Omoni nga, babotola nga bana, nasala boye, na récupéra bana nga. Yo sala boye, luka avocat, watala mbongo avocat te, moto okozwa mwana te. Babotola bango nyonso tu, bakenda tu, otikala ata na moko te. Oyo ozalaka nde wana, azalaka nde mpo voisin, voisin mondele ayebi ozwaka ye. Nayebi makambo na ebele, j'ai pas le temps, nana ta na yo te yaya. Nga kosona na bafia ba basse classe lokola bino te. Ata bosangani na oyo wana mosusu ngonga mupe ozwi mosusu wana grâce mbizi elongo loka paipai, bino nyonso boza biloko te, bino tout na baoyo barando bosangani omoni te, bino nyonso na bagrâce mbizi na bagloire olangi na bana bosangani ka contre Chantal Bola mpo naza eloko ya makasi na monument api. Tozalaka mibale na poto, toyebani na mokili mobimba, bafille internet. Toza mibale, toza misato te, toza 3 te, toza 4 te, toza 5 te, toza kaka 2 personnes, nga la Karine Mokonzi, la baronne, ekelamu na nga. Api nga mpe napesaka Karine makambo mpo nalingaki makasi, ekelama mama paradis. Bino bayebi bino wapi? Toaka des personnes, bastar eza na États-Unis, eza na Hollande, eza na Allemagne, eza na Suisse, eza na Belgique, eza na Congo, eza na Afrique du Sud, monde entier, toyaka des personnes, Karine Mokonde, Chantal Bola. Sikoyo eloko ya bongo toboya yango ene. Toya na mboka mo mokonzi aza te, mboka ne ekóma palpite, mboka ezanga mokonzi. Bo tozala ata na roi, toa na royaume, toyebi ke ministre azali, c'est comme ça. Ochange mibali combien na vie na yo? Ngai yo oyebeli nga kaka na Trésor, oyebeli nga na nani? Mutu te. Ozomona, donc lebo oyaka kofingaka bato. Oui chéri, j'arrive. Obendi no mwa diplôme, no otali diplôme no sikoyo, ofandaka na bande de l'école esika maîtresse atangisaka soki alphabet ntina Z. Otali nano, réfléchir yaya, bapapier wana oza nango na ndako, kelukola mosala te. Bapapier wana oza nango na ndako, olukola mosala te. Tosola pose ti ma paradis, nasola no pose tranquillos, tranquillos. Oyebi français yo, oyeba ata koloba français te. Bino bofinga ngai lettré, to bana na bino bafrançais so bokoka. Nga na nde motu mona asala trop comédie, nga aza comédienne, mais le ngai nakenda na babiro so na bafrançais otelema te. Attention, attention, omwana poto akala yo sikoyo, yo soi-disant mwana poto akala ya baage na bino mpe tutu oyeba baage na bino na mokanda oza so na 35, okosa age bosiko na age normal mpo mama abota yo aza koko, mama abota akobota mama na nga. Yo sikoyo oza na age nini? Voilà, tosolaka yaka te. Oyo osani, ogangi, ofingi, osali be te, bwabata maboma bisa kombo Chantal Bola, bwa elo te. Sans kombo na nga oza eloko te. Poloko ofinga Chantal Bola, bato bapartage, baoya po reine. Nga naza reine, ma reine na kati ya palais royal, je suis la reine. Tala kitoko ya mwasi yango, kokumisaka to oza kitoko, kitoko na ngai yango. Ta kitoko ya mwasi, bagare nga na ndako, omoni kitoko ya mwasi yango oyo. Mpo so tobi tosala basi ya kitoko na mokili oyo, yaya, okotelema te. Otelema moninga mwasi oyebi wo oyo basumbaka ye, oyo asumbaka ni ya gato, oyo asumbaka ni ya normal, oyo biso tosumbaka na wese. Tala, ezangaka bango eloko. Tala kitoko, lokumu ya mwasi kaka se makwela e e makwela baya bamwasi ya kitoko. So mobali azwa ye na ndako, agara ye yaya na ntongo mpe alati super, eh? Femme africaine sila yango. Bino bokosilana na bafaux profil, bokosilana na bango. Leader Kingasa na suka leader, bosilana na ye, osilana na mare de fille, okosilana na Bijou Mobondo, okosilana na Linda de Souza, okosilana na Abupia, okosilisa na Sukisa, okosilisa na Lumière Dm na ndenge ya Bruxelles. Bosisa na bango mpo ngai na chef, c'est moi qui fais la loi. Ezala te bafaux profil na nga, bacircule mo bakanga internet, bafaux profil na nga bango bakanga internet. Soki avant Kofi asala émission, fatinda atuna Gingasa, Gingasa na suka nakosala émission na net. Sala Lumière DM wana, JB nakosala émission, sala Emeraude Gucci nakosala émission, sala Linda de Souza wana, Kofi Olomide, Linda de Souza nakosala, sala wana Fali aye kote oyo, Bijou Mobondo. Donc po net eza ya biso, ngam nakanga masolo na net eza ya nga Chantal Bola, c'est moi qui dirige, boyokaka yango, et c'est moi qui décide. Bolakisanga baplacard ya bilamba na bino, lakisanga so ata na 5 chemise ya pembe, lakisanga wana bimisa mi soki 12 12, oyebi etikali combien kuna na placard? Ta ba filme ba complexe boya bofinga Chantal Bola oyo azanga placard. Boya maboma bo bilamba oyo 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 oyo. Eza chiffonné te, eza na ba cintre. Evandaka sikoyo wapi? Omoni ke boza ba illettré, evandaka na ba cahier na bino, na ba bana bino bovanda na école. Do bilamba nanga etelemaka wana na ndako na bino. Bino bokoki sona fio a gagner à 2000 euros par mois, bokoki sona masolo ba placard. Ba placard biloko ya kala. Bokoki sona masolo ba placard bino. Hein? Fia ba fossette bo dégager. Chimé mo ba batache obwakela nga ba bouton. Omoni ezokende, omoni. Oh lobi bogangi, oh pute. Oh moi ça naturel. Nga zaka muta tembe nga lokola bino te. Nga tema na yebiki na danger na leki bino. Yo na zama so boche boche. Nga sala ba devoir na bino te, mais yo na sala so ba devoir combien de fois? Nga bino bopesi nga devoir nga na sali nga Chantal. Nalakisi bino ka bonzambe na tongo nde na brosse naza na posa na brosse minu na jardin nde mwasi alamuka na tongo façade ya mwasi eh à part ba masala lucifer oyo ezo déranger nga vie ba masala lucifer oyo soki na nasala yango boye na arrache yango boye ekokata nga basili na nga bandeko na nga basalaka ndeni mpo nalongola bapoil ya lucifer oyo ko boexplike nga nanu ko botanga nakeluka bote moko nakende kotya nakende kotya basile oyo bakosi yanga na salon natyaka biloko natyaka biloko na biso ya 6 ans passé moninga chantal nabima na paris nakenda boite nabina nalata nazalaka kombo nanga ezalaka chantal bola bilele bilamba eleki ebele ti lelo nakokoma la reine ma paradis e hey, yaya boza nanu eh bwana devoir ya kosala mpo koma lokola nga eh mpo bayeba bino mpo bachinois na bajaponais na bayugoslave bwana devoir eh ya ata kitoko ya mwasi okokumisa oza kitoko te ta ata bosangani 1000 personnes nga kosangana na bino ya nango problème te mais bolakisa biso bozwa bokutana bino nyonso bobimisa bilamba na bino nyonso boza nango botanda wana so boza 10 personnes botanda bilamba na bino totala so ekokanga na bilamba na nga nazwa na box bozwa nazwa na box esika nakenda kobomba bilamba nazwa box mpo bilamba eleki eleki yanga bilamba ekoma teme eza na ndako ebele ekoma kobota olamuki bomona chemise ya pembe eboti chemise ya ble ozoba me oyo ewuti so wapi chemise ya ble eboti chemise ya vert bilamba eleka yaya lokumu ya mwasi ezalaka bien mama na ntongo bana bozalaka maboma bofingaka chantal libola illettré chantal libola mama irresponsable bongo bino bamama bino ngai naza na bana na ndako bino bana bino baza wapi mibali na bino baza wapi mibali eh, bandubo bamosusu baza na mabala balalalalaka bino mpo baloma bazolalalalaka bino bazobetaka bino bapartous bazosangisaka sangisaka bino nga te oza suna eloko te atika biso batrafic ya lokuta ba video ya papa Serge na bimisa te o na na eloko moko so na beti ma padi muchope koninga mo ba trafic boye oyo obeta masolo nga moko na expliquer yo pona vie na yo pona bana na yo oyo nga moko na opesa conseil kolela te ma chérie sala boye sala boye nga babotolaki nga bana nasalaka boye moni nga babotola nga mwana babotola nga ornella nasala boye nasala boye mpona récupérer ornella omoni nga babotola nga britney nasala boye nasala boye mpona récupérer britney omoni nga balinga babotola nga sergine nazwa bavocat nasala boye sergine oyo aza nani alingaka te nani ayoka na internet te tokobotola sergine bakobotola ye mwana na sergine banda bobanda koloba ke mobali na nga alalaka mwana na nga bomonaka te mobali na nga akenda prison te bomonaka te ke mwana na nga aza kaka na nga elakisi ke makambo bolobaka ezalaka lokuta bato bayebi ke boloba mama lokuta mpo mwana oyo akendaka classe na poto mwana oyo aza na baparent akendaka classe aza na baéducateur jamais bokoyela kuna makambo ya bongo mpo toa na mboka loi mbala moko bakokende boloko oyo basalaka je te oyo eza france lisolo ya viole na france basalaka nango baje te neti john leopard aza na aviolaki mairie identité john akobeta boloko mpo atielaki mairie identité biloko na kati ya j mairie ameli adroga mairie identité mairie identité il faut meme na mbila adroga mwana bato mairie identité mpo afilme mutakala ya mairie identité mutakala yango mpe emonani kaka ya ye moko ya john moto erevese ya mwana mwasi ta mutakala mutakala mwana mwasi eza bien adroga mwana mwasi bato mpo aviole ye bino bozala na mibala baviolere boza na mibala bapede boza na mibala bagalere boza na mibala ntina te moi je suis chez moi na mobali na nga na bana na nga bino bokasa so boye bofingi nga bofinga nde famille na nga eboyinga be mobali na nga boyinga bo babokilo na nga baboyinga bosalaka eloko te bibishi potongo wana bozokumisa bibishi wana. Le bakendaka kopresente masanga epa na bango, papa na Trésor akenda te, ni famille ya Trésor mo ekenda. Me ngai na libala na ngai, papa na Trésor azala, mama na Trésor azala, baleka Trésor propre oyo balandi ye na nsima bazala, bapapa leki na nga propre bazala na libala propre oyo balandi tata na nga na nsima, batata mwasi na nga bazala, baleki na nga ba Irene Bompeti bazala, ba Eleonore bazala, banasha famille na nga mewuta Belgique, mosusu bawuti Suisse, mosusu bawuta Londres, baya na biso mibali, baya pichu, bazala na libala na nga. Me Bibiche Potongo, le bakendaka kobala yo Bibiche na Kisasa kuna kutu, mpo oza na famille na poto ya malonga te. Papa Trésor aya te ya Bibiche. Bibiche, lo obenganaka mobali, obande kozela mwasi oyo Trésor olinga te, pokende okende kolinga na bakamaradi na ye. Mpo Bibishi, ngai baconnaissance na ngai nyonso eza oyo nabebana na bango, yo okomisa bango bakamaradi no. Ngai natikaka koluka ata kamaradi no moko ya bomwana te. Bibishi, ata connaissance na yo naluka bango, nasala na bango nini? Ese ngai nayebi yo bana na yo na bana na nga, mpo na obota lisusu, nabotola Trésor bana 8 nde Nzambe akolinga kaka. E Bibishi, Bibishi Potongo, oyokaka soni yaya. Boboyana na mobali ti boyoke 4 ans yango, boboyana na mobali, libala ekufa. Me ndenge yo na masolo ya mwasi ya Trésor ozalaka na nsima bino sikoyo, bato arande na sonaka na bango. Biso bolobi ke Bibishi Potongo mwasi ya pembe bwe, me mwasi ya pembe avanda na libala te. Illettré moto aza na libala, mwasi ya mwindu ye moto aza na libala, ye moto balatisi bagi, ye moto bahonore. Dakisi ke pembe na yo wana, Bibishi, ezalaki nango eloko te. Mobali azalaki na posa pembe na yo te. Mobali azalaki na comportement, mobali azalaki na andoluka Trésor, andoluka mwasi ya vie, mwasi oyo akozwa soin na ye, mwasi oyo abanda koyoka ye, mwasi oyo, mpo mobali azalaka mokonzi na ndako. Mobali ata aza handicapé, so opesi parole na ye moko eleki na baparole ya baboti na yo, mpo aza mobali. Surtout ndenge amona mafamille na nga apesa bango masanga, ndenge makinzonzi esalama. Ah, mwana mobali oyo alukuta bokosi. Nga ma na vivaka koma bakoko atango akala, mobali abeti yo makoto pa ozongisi koto, abeti yo somoka pardon papa. Nga na vivaka mabongo mpo nayebi valeur ya libala yaya. Soki nayebaka valeur ya libala te, Bibiche, mais heure oyo naza na ndako ya Trésor te. Omoi te, Bibiche Potongo, oyebaka valeur ya libala te. Babengana o le babengani yo, folo ozwa mpe maîtrise, oboya ku makambo yo, folo obenga bafaux profil, obenga bato nga nasala na bango barando. Bibiche Potongo, po oyebisa bango ke botika nkombo na nga soki molinga ya Trésor te. Bibiche, olela Trésor makasi. Yo kasaka ndenge obengani Trésor bongo, Trésor akozonga mpo oza na bana misato bobotana Trésor. Nayebisi yo, libala ezalaka mpo na bana te. Nayebisi yo, tomona bato mosusu babotama na 8, 10. Tala Chimene wana, akenda kobotala moto ya liboma nati Kongo wana, soki nati Kongo a moto ya liboma te. Ete Chimene atalaka ke tata abala tata na enji na jadis, a moto ya liboma, aza moto ya liboma. Komona garçon wana bena barasta na ye na ndenge azali liboma, atako babi bato papa Simoki mbongo bamvulunzi. Biso nayebeli bamvulunzi, baardoise, banyawa Nzambe bazalaka bamvulunzi, ma bazalaka bongo te. Ye ardoise mpe azalaka na balox. Ye ma mobali ya Chimene na tata na enji na jadis, komona ye vraiment boye, bata maboma ya zando. Alamuki sikoyo na ntongo, bavandaka na poto, mpo na poto toza mpe na bata maboma mais ya salite te, mais motusi ebeba neti baboya balinga wana babata maboma te. Aza sikoyo liboma mais aza salite te, mpo bomonaka na Kisasa bato maboma na fulu baolala na fulu te, neti baboya balinga wana. Bato barando na sa baza bato maboma, mais maboma ya poto, mwa yaourt, mwa douche, mwa mai, omone, mais omone soin, mais na mutu na ye aza vraiment liboma. Sikoyo naswanaka na bato ya maboma, bosala makambo ba illettré. Ngai illettré, nasala makambo ya baintellectuel soit disant bofingaka nga. Eh, Bibishi, Bibishi, tika na osala soni mpo nga Bibishi Potongo, so nazalaka na place na yo, nakobenga bato na nyonso na bike, botika nkombo na nga na buzoba, parce que nga na Trésor tozalaka mwasi na mobali te. Balobaka te soki bobwani na mobali, obo opesa mobali bana, soki oza na posa mobali wana, yo opimela biso bana. Papa Paradis mpe makidi na ye esalaka makidi ne mpe eza ya cheval te, eza makidi ma ya mai. Soki abeti yo tindon, okangami. Omata na bimisa Trevis. Bibishi, yo moko nde oza na Winner aloba na age nini? Winner aloba na 2 ans et quelque. Nga bana Trésor baloba retard. Ye mwa mobali na nga spika, bana na nga mibali baloba retard. Bofingeli nga mwana baba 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 bongo, baba koma oloba ndeni baba baba bofingi babi mwana mwana yaka na lokolo na ye, mwana mwana azalaka na ndenge na ye. Nakobota baba, nasala lisumu nini na mokili? O boyebisa nga. Binzambe mpe moto apesaka, ata Nzambe apesi nga mwana baba, nakoboya ye te, aza kaka mwana. Mpo Nzambe moto apesi. Sikoyo Nzambe apesi nga baba te, bino bozokokanga nga na bota baba. Bona boya, nakoboya te. Oyo mpe nazobota oyo so Nzambe apesi eza baba, tokoyamba ye. Soki Nzambe apesi mwana na boti eza kizengi, nakoyamba ye. Eh Bibiche, Bibiche yoka soni. Trésor abeta masolo na yo te. Trésor. Tocha tocha ko kate toka yo Bibiche, Bibiche, Bibiche. Libala obalaka ya mundele. Mundele na akipaka vie na yo te. Toyoki mpe koza so na mundele te, eza mutu mwindu, ezalaki trafic. Bibiche, mais kanga bambwa na yo wana oyo baya kofunda. Ah bon, baofunda ndongo ozoyebisa bango kobeta ngo, obeta nga poame nini? Poame nini mama? Opimela biso bana. Vanda na bango. Vanda na bana na opimela biso. Bakolukaka tata na bango Trésor. Winner Bianca bana kitoko obota na Trésor. Photocopie ya moleki na bango Travis. Travis wana posa bayane, amonaka bayane na telefone o Bibiche. Mbanda no azalaka te awa o Bibiche Potongo. Eh Bibiche Potongo, permettez na tanga no kombo na yo eh ma paradis. Mwasi ya pembe. Yo mwasi ya pembe ti na sali soko. Mais Trésor amonaki pembe wana te. Trésor alinga na ye mwasi ya mwindu ti na sali soko, masoko na ngai eyala kwa chocolat. Trésor alingani masoko ya chocolat. Bibiche yo mwasi ya pembe batika yo. Yo bosana kosalaka ah masa na ngai Clarisse Mumba Bambi yaya ya mari ya kitoko tozali belo tia mwana Esther Angelos ngai na wapesaka conseil naye komilobelaki Chantal Bola kinga neti maman vase d'honneur Shaggy maman abade na 3 wana ba camarade Chantal Bola oh oh Chantal Bola oh bayebi Chantal Bola oh babanda na Chantal Bola bokenda kokɔta Shaggy kindoki asalela nga délivrance naboya ye pe te, ye pe aboyanga pe te. Mwana mama, mwana mama, je t'aime soki oza Shaggy o Luta zinga mwasi arobi ngele, je t'aime soki oza o aboya balingo yaki ofingifingi mwasi arobi ngele, ofingi robi ngele yo sikoyo idée no ozalaki nini? Okabola nga na bato wana eh, eh, wana bana mama na nga Fabrice kuta azala nde na délire ya ba YouTube te, ya banini te. Oleka ofingela nga mwasi arobi ngele, bino bofinga bato mosusu na loyenge. Yo kasi mwasi arobi ngele so amoni na nzela ma yo akolekisa oyo bien. Renate Mbala amoni na nzela camarade ya Fabricia, yo oleki yo ou bien nga moko Chantal Bola yo aboya balinga na kutani na nzela na Paris, nalekisi yo. Yo nga na telemi, yo telemi, yo obeti nga. Bongo nde bofinga nga shege, bokosa, bokosaka te. Oyo ma shege ya numero 1 ya ntongo ava zando ya monene ebanda na gambela ebanda yeyo nga ma le corbeau et le renard nde nga modele na obetela oyo ndima te kezanga na obeta. Mami Ngeni abetaki yo bien te, Ngeni abetaki yo bien te mpo bandi banda mami Ngeni mpe abeti yo. Namoni otanga soko ma mami Ngeni te na mode, namoni okomi donc makofi wana ekotaki yo. Sikoyo oyaka na tike elongo su ya Paris, ngosala baje le oya Paris, obengi bazoba zoba zoba na bango nyonso, osali baje, okoti en direct eh, naza esika boye, eyaka mpo boyebiki boza ebele na oya nde na opanza bino lapa eloko na zela yango wana événement wana te. Oza esika mo bena bakamucucu bino nyonso bosali na live. Chantal yaka esika boye nde na opanza bino. Bamosusu bakokende na droite, bamosusu bakokende na gauche, bamosusu bakende na l'ouest, bamosusu bakende na sud. Bopanzana, bopanza sec simoni selekele wana mpo nayebi osala yango. Oya Paris temo oza bouffon, obengi bango nyonso, bino bobima te comme ye alobaki so na ye Paris nabenga ye, bino bobima te mpi na oyeba na oya nde na opanza bino. Bopanzana, bamosusu bozonga makolo ngulu na bandako na bino, bozonga moto makila ebima te mpo nga nazokisaka te. Nabota bino batelefone tu boza nango na maboko, nabota bino basaki na bino nyonso, bondima te. Mokolo yango eza événement mpo nga mpe na oya na oyo yanga. Sikoyo bango bayeba babunda te, bango baofilme kaka. Nga tambolanga na bana mibali, nga bana basi nanga na bana basi te, bakamani na nga bana basi ka ba faux profil na nga, natika na ba faux profil na nga, moins de problème na mokili na Shagi naluta motema robi ngele wana bandeko na nga na Stéphanie Bola. Bopanzana donc mosusu akokende Clarisse Mumba na yaya eh, mpo na Clarisse toyebana ntongo ava ntongo etana si toyebana nde na opanza bino. Bomaka nde bomona loboko ya mokie oyo oyo, bomaka nde bomona bras oyo ya mokie oyo aboya balinga nzoto makasi ekoso te, makasi te monoko soki oloba na eni osala bagrimace an te na obeta yo. Nga azalaka siki soki oyo oyo nakobeta, oyo nakobeta, oyo nakobeta, oyo nakobeta, oyo nakobeta, oyo nakobeta, oyo nakobeta. Nazo répéter, nalongolaka Alina Machuda po petit na ngai, nayebi oleka bino nyonso. Awa mpe mwa mabe te, mais petit bakotaka, babungaka banini, tobungana na poupée Barbie, natie bango mopanzi. Bino nyonso botikali wana nde na obetela bino, nde na obetela bino. Esekisi nga na ngambo, naseki nde na mpo yo aboya balinga. Fo sala yango mpo nayebi kosala yango. Fo ya obengisi bengisi bango nyonso na basatonge, na bamikongo ekatana, na bamaboko ekatana, na bango nyonso wana nde nopanza bino. Yaya, mpo ko tosala su video na internet, ezali mpasi mpo bato baloba. Mais oh, yo ozalaka monoko ndenge okimi na okimi so mbango, okima mbango mbango, okima ota nsima, toki okota mpo bavoisin na okimi so nga mpi na asire na nga ya sans haine, mpo nga azala na kanda motu te. Ntina mwana nga nalalaka na ndeko na nga, na mbeto na nga, nakoti na bosa, nasambeli sans rancune. Nayebi nde bakangela bato kanda te. Nakolala na bakanda motu te na motema, mpo eza péché na Bible. Mpo so ngai nazolala na bakanda bato, na avance te na vie. Ya bomona ngai na avansaka mpo nazala ngai na problème ya motu te. Na swano lelo, lobi ekitali yo na Nzambe. Mais bino kosala erreur wana te. Okima banda mama bino aboto na tata nolaka deviergeaka yo, bapasi na oyoka, oyoka nano yango te. Le likata tata no bezokota epa na yo, oyoka wana bapasi ya bongo te. Ntango ozaka mwana mwana kintsudi, tata oyo abota yo, tata na yo abota, donc yo na tata boza na mwana. Mais mwana na mwana na aza mal vie, aza mwana normal te, aza mwana bilakeli mabe, aza mwana insecte. Ngai onela mwana insecte te. Onela aza na papa na ye, Britina aza na papa na ye, Sergine aza na papa na ye. Ata baza tata tata, mais mutu mutu aza na tata na ye. Na beau gosse de l'année, ceinture asuka ye nde kotazo te, Trevis Makanzu. Eh, Bibish Potongo ya conseil mpo na Trésor atiakoka te, oyoka soni te. Bisika to bafinganga Bibish Potongo, oza kaka wana. Linda de Souza, Sonia Gigoze, ndeko ya moto kozanga koyeba ya liwa ya ndambu. Sonia Gigoze ya, ya, ya Gigoze, me ya Fifi e leader, eh, eh, Emeraude Gucci e mutu mabe lisusu. Lumière DM, lumière DM, so akati bino kaka bacourant, botaka ye aza lumière DM. So akangi, so asiliki kaka, akati kaka courant. Lumière DM akangi, bosa siko ndeni monde entier courant ekatani, tokovivre ala wala. Bato mabe, basous-marin baleki Satana na kanda, baleki Lucifer na kanda, baleki na basa balucifer na kanda. Mpo l'épreuve le bango bakotaka na mai, babengani bangando, bambisi, bahippopotame tu babimi. Ale bango contrôle. Linda de Suza toleka. Ale Bijou Mobondo, ale leader poi leader moto ayaka kofungola aya Fifi Aniachi. Ale de aboya balinga bakoti. Ale John Lisoko etoboka, azali Manuela Lisoko, papa siba siba abotisa mami na mwana. Basous-marin bazali, bakoti bato ya se na se. Ampesi tata oyo oyaki koloba wana, tata oyo namoni osalisali bavideo, olobi olobi merci mpo na yo papa. Ngai nafingaka batata mikolo te, mais luka makambo no mosusu ya kosala ya papa, mpo omoni internet oyo. Ngai na mama Paradis okambi okolo mapata internet okóma na kindoki. Papa, yo kasi soko yo olobi olobi, bato bayoki conseil no, moto oyoka conseil no eza te, moto oyoka conseil no. Nga nabiwi tata bata na raison, mais tinda nde mwasi na asala cours du soir. Tinda mwasi na yo, eh papa, mwasi na yo nde moto ayeba otanga te. Tinda ye asala cours du soir, esala mwasi no bien. Mpo ngai nasalaka deya mpa mindele, esika batangaka kuna, esika basalaka baje te. Naye te cours otindaka na kosala ya nini papa? Ngai so naza na live, nakotanga bamessage ya bato, mpo ngai naza reine. So mona Kofi na live, atanga balive, bamessage ya bato, mais opete ofinga bato. So mona Biansa asala live, atanga bamessage ya bato. Eh, eh, nganga mokonzi. So mona reine na volant, eh, eh, reine bamemaki kaka moko bomonanga na volant, bokamwa bobamaya Paradis mpo nazalaka vantard te. Moko bomonanga nazwi voiture ya papa Paradis, na démarre, naketi courant, nasali bacourse, nazongi mokolo yango. Sikoyo bokamwa, c'est rien ça, bavoiture c'est rien. Nga nakumbaka, namemaka nana nga na permis te, bino namema mpo mbila kanga nga. Eh, nabonanga makambo neti bafilme mosusu batambola bapermis eza te, mpo okebeta boloko ya 6 mois. Eh, po ani mpo ka bomona nga naza na volant, mpo bomona nga na nkumba. Eh, nakomema, nakotambola mpe na permis ya Lumière DM. Mwana nga Lumière DM na Belgique ana permis, evanda akotindelaka mpe bamare, tambolaka na permis oyo. Eh, Kingasa na na permis, mare de fille na permis, Linda de Souza na permis. Bijou Mobondo aza na permis. Nga bango nyonso bana ba permis. Donc namona moto te nakobesa epesa nga permis aboyi te aza te. Emeraude Gucci aza na permis. Ya Maya kitoko ana permis. Esther Angelos ana permis. Clarisse Mumba yaya ana permis. Tokokana kokana biso nyonso. Nakotambola permis ya Maya, nakotambola permis Esther, nakotambola nalingaka te. Je pas envie de faire ça. Eza délire na nga te. Mais bino temo boleka tembe. Nga fo monaka na eloko ya makasi mbamo. Ya moto. Oyo lumière deme basombela mama na eloko ya makasi. Kingasana bi oya façon hélicoptère nga bi Kingasana hélicoptère ko esika ko kita lisusu na ko intérêt yango wapi tout ça eh, bomba kaso na ke Londres kuna Kingasana suka comme ça no sombela nga hélicoptère Sonia Gigozi kutu makambo ye kutu alingi kutu yala ba pizza na ba McDo na bato azo livrer nga awa Sonia Gigozi chaque mois apesa nga 450 euros Sonia Gigozi Lumière DM chaque mois apesa nga 250 euros Linda de Souza chaque mois donc bapesa nga mbo pa ba faux profit na nga tout Sonia Gigozi ko mikolo abi te ma paradis nde eza wa tondo tindo na voyage oke États-Unis bakesalo kaka soin de visage nga bi Sonia Gigozi mpo ani soin de visage oyo to mpo elongi no babwaki loko made epa chimene nga bi te elongisi ebongi nango yango oyo leki na nga Sonia Gigozi leki na nga elongisi ebongi bikosi ba maladi na mo babwakela nga osimba nga simba te mpo na mwana Nzambe Chimene obwakela nga maladi ya maboko maboko na nga bomonaki ya momo ebebaki mage na osala maboko ebebaki toza niveau mwana bino te tala nga mwasi na mona tongo so na mina chabe suki ezongi so na mina chabe suki ezongi etoko bomoni suki ezongi etoko me naboyi nga alinga nazala neti fol fol topanzi yango boye ta totia yango kini etelemi telemi niawa lie chicle yango tubala ba permis ya mai atambwa no eloko makasi ya mai oyo ya mai agagnaka combien na suisse so nabengi ya mai yaka lelo ya mai atindelanga 500 euro sans explication leki na nga zwa Clarisse kutu ozani a mumba yaya permis kutu banda azwa permis akenda na akenda 20 ans 20 ans ya experience ya permis eh bibiche potongo yebela nanu vie na yo tika mpo mobali na nga tranquille eh bibiche osala tu bafinga babokilo na nga osala tu bafinga ba trésor osala tu bafinga bato tututu echange oyo nini na vie omona tolelaka kosufraka mosala otalaka ngai na trésor chaque butu otalaka biso namoni libala oyo trésor abalanga bibiche ozongela yango tous les jours otalaka yango yo ozwa chance wana te yo mwasi ya pembe bino bokumisa bibiche potongo mwasi ya pembe me basi mwasi ya pembe atula mwasi ya pembe bakota ye na ndako te mwasi ya pembe basalela ye feti te ya world mwasi ya pembe balatisa ye voile te mwasi ya pembe balatisa ye bagi te na loboko mwasi ya pembe babengana ye e mwasi ya pembe abenganaka mobali amoni ye danger ya bima kende abengani mobali nga na lokoti eneti nga na nga na camion nalokota biloko na ngai epola nakendaka nango na kisasa bilokotos namoni mutu moko na kati ya poubelle babwaki mutu njani mutu yango aza na appareil te aza tele te aza mutu azalaka na pema alobaka eh, nazwi ye te nakotisi ye na camion toke ndako natuni ye papa yo na poubelle kuna okesani na poubelle o oh, mama nga na poubelle babwakaki nga pokolo ndako mana tobongisi tobongisi na tobandi koloba tobandi koloba ale désormais akoma engagé bibiche potongo po toyoko trop esala kosoni te bibiche na makambo ya chantal yo oza wana nga nakoka te moninga osali na place to nakoka te valeur za na valeur hein? valeur oza na valeur te soit disant yo obala bibiche soit disant obalaki mundele mpo na ndimi te oseki obalaki te na ndimi te obalaki mundele obalaki bajita mpo jita kaka moto akontrolaka mwasi na ye taka ata koloko Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. E Nzambe na ngai, babosi bazali e, babosi bazali e, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.